Nandimi kosala mosala monguna Yesu simbanga Zambe ngamoko na kokoka te Iseka ya Nandimi kozala na yo moninga na ngai ya sika motu ya na ngai seo nakoma moto monene Yesu Alléluia, peuple de Dieu. Nzambe bolingo, Nzambe na nguya, Nzambe nelonga, Nzambe na nkembo, Nzambe monene, Nzambe makasi. Ekimelo yawe longa tikala jamais cause échec. Et na balukaka yo, Nzambe ba basukisama. Mokonde sato suka kande yo bandaka Nzambe totali yo tokoza jamais dessus. Nzambe totali yo tokoza ngelo côté. Nzambe totali yo tozaba victorieux Yahweh. Elongo no tobatelami, elongo no tozaba longi. Elongono elongeza na kana biso pe sheke na kana bayina biso nyonso yango tozo tombola yo tozo netola yo tozo sanzolo mokonzi na bomoi kumwa maliko na nyonso liboso na nyonso yo Nzambe merci pour na pe mabomoi na zo pe sumoko na mokolo Yesu ko ba kokonza ko renye na bavi na biso ko ba ko bunda bazo bundisa biso Nzambe confond bayina biso na nguya no Seigneur Melonga na kana biso pe sheke na kana bayina biso au nom de Jésus Yahweh na ye na présence na yo Nzambe na disparaître pe yo apparaître kati nanga rempli nga na molimo na yo Seigneur nyonso na kolobeza ka pona lokumu na yo mokonzi esika malobo yo kama ekoyo kama Nzambe koleka endi mama Yahweh chama na misala pona lokumu na yo par le nom de Jésus-Christ Yahweh to bebisi nyonso na nkolo te to rendre ngo ni l'essence de fait in Jesus name to sengi présence Nzambe okonza Nzambe na kata partage ya Tongo ya lelo na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé dans le Seigneur, nga ya na bino, nga leki na bino, nga mama na bino, nga kote mso naza tantine, naza mama kulutu, naza mama leki, naza yaya, naza mama, naza mwana. Na eli susu na tongo ya lelo. Po na kosala mission na ngai na kati ya mokili. Mission na ngai ezali ko révolter ndeko moko koyebisa ye de la part du Seigneur koyebisa ke Nzambe alingaka yo Nzambe akela yo moto na lolenge na ye Nzambe atia badon bakapasité na ye kati na yo bien aimé so oza image ya Nzambe oza image ya Nzambe oza Nzambe mobimba po Nzambe aza kati na yo Nzambe aza kati na yo bien aimé ntango ozosala image ya Nzambe eza moto aza na Nzambe kati na ye eza lolenge ozozalela lolenge bizalino ezozalela nde yango wana ezopesa image ya Nzambe oza bolingo oza gentil osalisanaka olimbisanaka osupportaka baninga ozopesa image ya Nzambe image ekela mwa Nzambe po Nzambe ntango aza kati na yo to molimo na ye bo Nzambe ne eza kati na yo ntango evandi kati na yo amemaka na bafui oyo eza bafui ya esprit bafui ya esprit aza kati na yo bolingo kolimbisa amour kopardonne kosupportane yango wana eza bafui oyo ezali ke bilembo ya Nzambe baimage ya bizaleli ya bonzambe kati nde kobima kati na yo bien aimé yango toza baimage ya Nzambe toza banzambe na yango oyebake oza image ya Nzambe oza Nzambe mobimba pe oza na badon ya Nzambe kati na yo yango na ye na pokwa lelo ko révolter ndeko moko oyebake oza missionnaire bien aimé malgré toke mbangu mingi mais groupe ya titre ya groupe na biso oyo epusaka to salaka partage oyo groupe tofungola ezali quelle est ta mission dans le monde soko luki yango okomona yango eza des groupe ya liboso eza na fleur à pembe yango eza ki problème eza sous na contrôle na ngai te
mais na groupe mususu oyo eza groupe mususu pe quelle est ta mission dans le monde toujours po eza mibale. Groupe ya photo ya pembe eza na contrôle na ngai te, mais groupe mususu wana nde nazo contrôler yango na bolingo ya Nzambe na ngola Nzambe na mayele na makasi azopesa biso na yango. Bien aimé dans le Seigneur, esiko okutami oyebaki oza missionnaire. Oza missionnaire kolala kolamuka eza habitude te. Nzambo azopesa bomoi, azopesa souffle de vie moko na mokolo. Bien aimé, kotika te kenda 20, kotika temps oyo kenda 20 te. Nzambe akoko benga ngonga nyonso, Nzambe akoko benga yo akoko longo na kati ya mokili oyo. Nzambe akotuna yo, Nzambe akotuna nataka badon na nga kati na yo, osala nango nini? Nataka badon na nga kati na yo tango ozalaka na mokili, osalaka nango nini? Bien aimé, na yango kozala distrait te, komitika te, komi néglige te, komi mona pamba te. Tala badon ya Nzambe eza kati na yo, lukosalela yango tango ozo vivre, lukosalela yango tango oza na kati ya mokili. Me badon wana ta mosusu po oyebi yango te, yango moye posalela nango Nzambe ezali te. Ezosenga kotanga makomi na Nzambe, kozonga na makolo ya Nzambe, kolele pa ya Nzambe, na okamba na molimo na Nzambe. Nde kosalaki oyeba badon na yo oyo Nzambe ata kati na yo. Nde kosalaki ozwa makasi ya kosalela Nzambe pe na badon wana. Po kosalela yango na nzoto te, fosalela na molimo, fosalela Nzambe na molimo po olonga, fosalela Nzambe na molimo po koma tina suka olata motole, fosalela Nzambe na molimo koma na molimo na Nzambe po ete olonga. Po tango osalela Nzambe okuta na bambiskade, okuta na batentation, okuta na badifficulté, okuta na baattaque, okuta na bamenance, okuta na baflèche. Soko osalela Nzambe na molimo te, yebaka lelo soki diable attaqué atindi flèche, bien aimé flèche kozwa yo. Pona nini? Osalela Nzambe na molimo te, osalela Nzambe na nzoto, oza protégé te. Protection Nzambe eza likolo na yo te. Bien aimé, tango oza flèche ya diable, tango mseko luko lemba, tango mseko luko suka na nzela. Mais oke na nzela ya mission wana ozosala nde okolatela nango motole. Na nzela ya mission wana ozosala ozotonga vie éternelle na yo, ozotonga ndako oyo okende kovanda na vie éternelle. Po vie oyo ezaka pour un temps, kolela kolamuka eza habitude te. Bien aimé, vie ezaka pour un temps, vie ezaka pour un temps. Yeba koza na vie éternelle moko ezelaka yo. Bien aimé, mais vie éternelle apona kovanda kuna bakota kuna avec condition na photo sa Nzambe, fo sala sengo Nzambe, photo sa makomi ya Nzambe, fo sala Nzambe alingi, fo banga Nzambe na nzela kama na molimo na ye. Tokotanga moke makomi na Nzambe, toyeba importance ya molimo na Nzambe kati na bomoi na biso ba chrétien. Totangi makomi na kombo na Yesu. Makomi oyo tozo répéter yango toujours pesa makomi na biso ya mois de mars mobimba. Nzela partage na biso. Totangi na makomi ya Romains chapitre 26 verset 27. Makomi elobi, de même aussi esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières. Mais l'esprit, 27, mais l'esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables, et celui qui sonde le cœur connaît les pensées de l'esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur des saints. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Balobi molimo na Nzambe a intercéder à 4 pour na biso. Atoza na bukat na kudam soza peut-être za kolala. Mais soko oza ekela mo Nzambe. Soko oza pena oyo Nzambe akeli image Nzambe. Oza na bon Nzambe kati na yo bien-aimé. Il s'agit ka otambola malamu, osala esengo Nzambe. So otambola malamu osala esengo Nzambe, Nzambe obimba kovanda kati na yo. Et puis Nzambe soka avandi kati na akodirige yo, akokamba yo bien-aimé. Kaka Nzambe wana molimo wana kati na akokamba akodirige yo, ako-intercéder pe kati na yo bien-aimé. Oyebi ke mondo de to vivaka. Toza na monde ya moi na monde ya butu. Monde ya butu batu musu bakenda coopérer, bango balala te. Bango misana bango zaka na butu. Tango batu balali, tango batu ba vivre na moi. Tango batu bazo vivre na moi, bango baza se pe côté ni na ebité. Tango batu bakie kolala,
ale ba bandi misala na bango. Mais siko soko za na molimo na nzambe kati na yo bien aimé ato lali yeba ke molimo na nzambe aza kati na yo aza ko intercéder pour na yo aza ko bunda bazo bundisa yo na molili wana siko na spirituellement tango za ya kolala bien aimé ya ko senga importance ya molimo na nzambe siko molimo na nzambe wana avandaka avec condition kati na bomo na biso bato soko zotambola na kobanga nzambe te nzoto na bomo ina toujours impire otambola sembo te liboso ya nzambe molimo na nzambe akovanda ta oza les bienvenus te molimo na nzambe asengaka sanctification vie ya sanctification eleka vie ya sanctification kati na yo nde eza mbeto ya malamu ya molimo na nzambe nde ezali salon ya malamu ya kovanda ya molimo na nzambe nde ezali ndako to esika ya malamu ya arrangement ya molimo na nzambe akokovanda kati na bomoi na biso na yango bien aimé ngai na yo tomitala esika tokutami est-ce que molimo na nzambe a toujours kati na biso asoyele bienvenu est-ce que molimo na nzambe azosala toujours kati na ngai na yo est-ce que molimo na nzambe aintercédaka mpo na ngai na yo est-ce que molimo na nzambe aza toujours kati na ngai na yo bien aimé na le Seigneur ebonso tokimisa deya molimo na nzambe molimo nini akokamba ngai na yo soko okimisa deya molimo na nzambe molimo nini azokamba ngai na yo bien aimé mituna esika okutami komitika pamba te komitika na kidiba te molimo na nzambe aza important kati na bavi kati na biso molimo na nzambe kati na yo akorevele yo mabombami molimo na nzambe kati na yo akobundela yo akointercede mpo na yo ntango yo olali molimo na nzambe kati na yo akorevele yo ntango nosali kashe mpo mabombami molimo na nzambe kati na yo ntango aye kati na yo yebaka ye mpe na badon spirituel na ye bayeba vanda kati na yo mpe ntango molimo na nzambe aye kati na yo ayaka na bafuyi na ye bafuyi wana na badon wana aye nango kati na yo okoma deja moto na bokeseni ata ozalaki na kanda yo bayeba yo mama kanto papa kanda me molimo na nzambe ntango akoya kodomine okoma moto ya douceur okoma moto akosekaseka yo moto ozalaki kosekaka te yo moto ozalaki kolelaka ntango nyonso molimo na nzambe akokonsola akokausa mai ya miso na akopangusa te me akokausa mai ya miso na yo na yango bien aimé toza na besoin molimo na nzambe kati na biso esika okuta bien aimé dans le Seigneur oza missionnaire kotika mission ekenda 20 telema na nzela ya mabondeli na nzela kotanga makomi na nzambe nzambe alobela yo badon spirituel na yo mpe soki oyo badon spirituel na yo senga molimo na nzambe loba nzambe eza badon tya kati na nga nasala yango na santima te nalingi nakambama na molimo na yo afeke nalata motole afeke nakoma ti suka na nzela te na yango tokobondela mokie bien aimé quelques minutes mokie partage na mseza ngonga molai te na juste mokie toujours mpo na nayebi ke esika moto nyonso akoyoka partage oyo ekobakisele implice sente nzela molimo na nzambe akozala touche mpe arevolte ayeba mission na kati ya mokili doni ni nzambe atia kati na yo fosalela nango nzambe ntango ozovivre bien aimé soki nzambe abengi yo lelo oza so na ntango kobengela osalela nzambe te soki nzambe abengi yo lelo abike lelo fin du monde na yo oza so na ntango ya kosenga pardon te oza tuna so na ntango ya kobongisa relationship na yo na nzambe te na yango ta yango babiki racheter le temps quand les jours sont mauvais kotikala kimia te lève tu esko okutami kotikala kimia te sala quelque chose de la part du Seigneur nzambe azobenga yo na badon na ye atia kati na yo telema salela nango nzambe nzambe azobenga yo na badon na ye atia kati na yo telema sala de la part du Seigneur oza missionnaire okoleka nzela mokolo moko oza pèlerin na kati ya mokili oyo mboka na biso vie éternelle oyo tokende kovanda pour du bon vie éternelle wana mpo kota kuna okende kovanda kuna po bongisa awa na se po ntango ozosala misala malamu ozosalela nzambe nde ozotonga ndako na yo na lola esika vie éternelle okende kovanda bien aimé komi néglige te oza utile na elanga nzambe oza utile na kati elanga nzambe na kati ya branche oza branche miyeba branche na yo wana eza ya mopanzi nini
oza branche ya makolo, oza branche ya mutu, oza branche ya maboko, oza branche ya monoko, oza branche ya kote ini fosalela nango nzambe. Luka yeba bien aimé, komi néglige te, komi mona pamba te. Oza nzambe po oza image ya nzambe, oza na badon ya nzambe kati na yo. Salela nango nzambe tango ozo vivre, salela nzambe tango oza na bon moi. Nzambe soka abengi yo lelo kozwa tango kosalela lisusu te. Nzambe soka abengi yo lelo kozwa tango kobongisa na ye lisusu te. Nzambe soka abengi yo lelo kozwa tango kosenga baninga pardon lisusu te oyokangela kanda. Nzambe soka abengi yo lelo okozwa tango korepare na mutu lisusu te oyo okangela kanda bien aimé. D'acheter le temps quand les jours sont mauvais. Lève-toi. Lève-toi. Oza missionnaire. Salela nzambe na tango ozo vivre. Tokobondela mukie. Pona kosenga molimo na nzambe kati na biso. Po molimo na nzambe nde mosungi asunga biso. Ata toyiba dona biso lelo, fo toselonka na nzela molimo na nzambe. Tozobondela, tobondeli na kombo na Yesu. Mokonzi na bomoi, mokonzi na nguya. Kumama likona nyonso liboso na nde nzambe na nga. Yesu tozotombola yo Yawe. Tozonetola mokonzi abakonzi. Nzambe na nguya, nzambe na elonga, nzamba makasi. Mobateli mozwi na nguya nyonso papa na ngai. Soki toza na bomoi eza mpo na yo Yesu. Yango tokovanda kimia te. Faut toloba de la part du Seigneur. Faut to révolter ndeko moko. Ayeba mission na kata mokili. Ayeba kokela ye moto na image na ye. Ayeba kolingaka ye. Ayeba kochaba doba kapasite na okati na ye. Ayeba ke oza important, nzambe oza important kati na vie na ye. Moto moko ayeba ke molimo na nzambe aza important kati na bomoi na biso vie chrétienne na biso. Molimo na nzambe soki aye kati na yo akoya na badon spirituel na ye, akoya na bafruit de l'esprit kati na yo oyo kosunga na kati ya vie chrétienne na yo bien aimé. Mutu akoki na mutu akoki te. Mutu akoki na mokili aza te bien aimé. Kasi na nzela molimo na nzambe nde tokokaka tolukaka tokokisa oyo ezozanga. Tolukaka tokokisa oyo ezozanga bien aimé. Yango tozosenga, tozokumisa nzambe, tozosenga mawa na yebana kosenga mawa na nzambe sikokutami. Nzambe yokela biso mawa. Toza basumuki tokokite papa. Soki totambolaki mabe, tokimisaki molimo na nzambe kati na biso. Totambolaki mabe nzambe, yango tokimisaki molimo na nzambe kati na biso. Papa sunga biso yokela biso mawa. Yokela biso malimbisa biso. Etamboli na biso mabe liboso na yo. Bomoto na biso mabe liboso na yo nzambe. Yoka biso mawa mokonzi. Efasi mabe na livre de souvenirs ankolo. Ndima biso liboso na yo mokonzi. Yoka biso mawa nzambe na mawa. Yoka biso mawa le miséricordieux. Yoka biso mana ngolo no mokonzi abakonzi. Par le nom de Jésus-Christ. Bien me bana ko senga molimo na nzambe. Senga plénitude à Saint-Esprit. Yebisa nzambe kota kati nanga. Nzambe vanda na vie chrétienne nanga. Nzambe domine kati nanga. Domine likolo ya kanda. Domine likolo ya koina. Domine likolo ya koswana. Domine likolo ya komitombola. Domine bien aimé. Oyo nyonso tu. Ekumisaka kombo nzambe te kati na yo. Soki eza kanda, soki eza lokuta, soki eza kindoki, soki eza moyibi, soki eza kotiola. Oyo nyonso yo moko miyebe sikokutami. Oyo akolanda live na ngunga nyonso na tango nyonso. Senga plénitude ya Saint-Esprit. Senga puissance nzamba dominer. Puissance nzamba dominer soki likolo ya kanda. Puissance nzamba dominer. Soki eza pe malade nde otungisa nzoto. Senga puissance nzamba dominer. Na makila na mai na misuli na misisa nzoto na yo. Puissance nzamba dominer. Yebisa nzamba dominer. Benga nguya na nzambe. Tosengi nguya na nzambe. Tosengi plénitude na nzambe. Yesu konza. Yesu régner. Yesu dominer. Yesu dominer. Tosengi puissance na yo. Tosengi onction na yo. Tosengi bokonzi na yo. Dominer na ba vie chrétienne na biso. Régner na ba vie chrétienne na biso. Nzambe dominer. Nzambe longola bomoto kati na biso. Longola bomoto kati na biso Yahweh. Zwe sika. Régner dominer nzambe na nguya. Régner dominer nzambe nelonga. Régner dominer nzambe na nguya. La plénitude du Saint-Esprit, l'onction de Dieu. La plénitude du Saint-Esprit, l'onction de Dieu. La plénitude du Saint-Esprit, l'onction de Dieu. Yesu yaka mobimba kati na biso. Tobeleli yo nzambe. Biso moko tokokite na mokili oyo. Mokili ya masumu. Mokili ya ba problème. Mokili ya ba difficulté. Yawe biso moko tokokite. Na nzela molimo nde tokokoka. Yango sunga biso. Yango kamba biso nzambe. Tolingi totambola sembo liboso na yo.
tolingi tosala esengo na yo nzambe, tolingi tosepesa motema na yo, kasi biso moko tokoki te Yawe, na lisongi ya molimo tokokoka, kamba biso Yawe, tondisa biso mokonzi, na plénitude na yo, na plénitude na yo, la plénitude du Saint-Esprit, l'onction de Dieu, Ramana Shendebe, Yesu tondisanga, Yesu tondisanga, na tambola sembo liboso na yo mokonzi, na sala sengo na yo nzambe na ngai, nyonso na kosazaka pona lokumu na yo, Yesu tondisanga, tondisa ndeko moko Yawe, oya kolanda live oyo, remplir na onction na yo, remplir na puissance na yo, remplir na plénitude na yo Yawe, longola bo moto kati na ye, longola bo moto kati na ye, kasi molimo no araignée, molimo na nzamba araignée, molimo na nzamba dominé, na ndeko mwasi na ndeko mobali, molimo na nzambe touché, touché ndeko moko quelque part, oya kolanda live oyo, molimo na nzambe touché ndeko moko quelque part, oya kolanda live oyo, Zambe molimo na yo touché, Zambe molimo na yo touché ndeko moko kolanda live oyo, azala touché, azala touché par le nom de Jésus-Christ, azala touché, azala touché, azala touché na plénitude du Saint-Esprit, azala touché na puissance du Saint-Esprit, Yesu tondisa, ndeko mwasi ndeko mobali, mwana muke mukolo, ono so kolanda live yo nzambe, sopa onction na yo kati na ye, sopa puissance na yo kati na ye, sopa plénitude na yo ya Saint-Esprit, sopela biso mafuta na yo Seigneur, koba na mutu, maboko tina makolo, sopela biso mafuta longo sopela ki Aaron, koba na mutu mandefu tina makolo, sopela biso onction na yo, sopela biso plénitude na yo Seigneur, longo la bo moto kati na biso nzambe. Tosali na bo moto te, tosali na molimo, kamba bisto kamba mana yo mokonzi abakonzi, kamba bisto kamba mana yo nzambe nelonga, tozo senga molimo na nzambe, senga molimo na nzambe siko kutami, Yesu yaka, yaka na nguya na yo, yaka na makasi na yo, yaka na elonga na yo, yaka na puissance na yo, yaka na onction na yo Jésus, la plénitude du Saint-Esprit, bolingo na nga Yesu yaka, bolingo na nga alinganga, alinganga vakela ngai, alinganga batindanga na mokili, alinganga benganga moninga na ye, atia badon na ye kati na ngai, atia bakapasite na ye kati na ngai, avandaka kati na ngai, Yawe, tozo senga plénitude na yo, tozo senga onction na yo, fongola badon spirituel nanga Seigneur, badon spirituel nange kufaki nzambe sekwisa, badon spirituel nange lalaki nzambe la musa, badon spirituel nange kenaki mosiri kuma ezonga pe nanga, badon spirituel nange zalaki invisible comme visible, nzambe la musa badon spirituel nanga, nzambe sekwisa badon spirituel nanga, par le nom puissant de Jésus-Christ, tozo senga molimo na yo nzambe, akende ko toucher ndeko moko, ndeko mwasi ndeko mobali, oya koyoka message oyo, azala touché, à se révolter, aïba kaza missionnaire, aïba kaza missionnaire, aïba kaza na bado nzambe katina ye, aïba ke force ale la nzambe tango azo vivre, aïba ke force ale la nzambe tango azo loba, aïba ke force ale la nzambe tango aza na mokili oyo ya se, aïba ke force ale la nzambe, force ale la nzambe, poso ki nzamba bengi yo lelo, ozana ngongo sala nzambe lisusu te. Yango molimo na nzambe touché ndeko moko, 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 molimo na nzambe touché ndeko moko ya mwasi pe ya mobali, ya mwana moke pe ya mokolo, a se révolter, ayeba mission na ye, pe azwa mokano ya kosalela nango nzambe. Alléluia bien-aimé dans le Seigneur, nous que tu partager na poko alléluia yango wana. Naki toujours pour révolter ndende komoko oyeba, oyeba sala quelque chose de la part du Seigneur. Kola kola mkeza habitude. Zamba zo pesa ngana yo souffle de vie. Ya lelo désert yo bien-aimé, le beza nzambe. Fin du monde ezali. Ekoko komena na ngonga nyonso tu. Si comme moko la pe la mukite yango fin du monde na yo. Si comme ça fait moi te anete wana eza na plan nzambe peut mettre wiki nzambe aza na contrôle na vie na biso mais nzambe yana ka ninga kila biso mutu mususu oza moponami oza mobiangami nzamba bongisa ko vivre longtemps na mokili bien aimé musu penza mabongisa ko vivre longtemps na yango babi racheter les jours quand les temps sont mauvais yo préparer chrétiens za ka prengo nganyonso
Tant qu'on l'a mis dans ton ensemble, peu ce souffle de vie. Faut déjà préparer. Oui, éviter trompette, et à midi, et à 18h, et à ngongagnon surtout. Vous avez sans zambé nini. Au côté, ça y est, nini au salaki. Nango zala déterminé. Zala déterminé. Na kusai la nzambe, na bado ya nzambe za kati na yo. Ozana do ya nzambe kati na yo. Oza branche na kati ya nzete na kati elanga nzambe. Luko découvrir en kusai la nzambe. Tango ozo saela nzambe, yeba kozo bongisa pe vie éternelle na yo. Ozo tonga ndako na yo, okende kovanda ka un jour. Nyango bien aimé, nga ya na bino ngaleki na bino, ba na bino, ndeko na bino mwasi ba bonjour, ba bonsoir lisusu, na ngono sto ko lamda live oyo, partagez yango s'il vous plaît et kende ko édifier ndeko moko, zambe na biso akozanga te ko kanisa yo. Yango poko malamu. Tikete kimi ensemble, bolamu ensemble, merveille ensemble, merveilleuse chose, surprise agréable, bonne nouvelle, protection ensemble, et bon babiso et demeurer na biso butu lokola moy na kombo na Yesu Kristo wana aleki na bangoya nyonso tu. Nzambe na perception makasi, mbalasima, to ya susu partager na o nzamba ko tchaka na biso. Yango kimi ensemble, bolamu ensemble et demeurer na biso butu lokola moy na kombo na Yesu Masiya. Ceux qui berere ezali moi message, moi ba remarque, moi toli, nzambe na biso akozala lokumu po eza mosala na ye. Yango bye bye butu malamu na ngolo na nzambe. Amen.